Factory Studio. Merci mingi très cher internaute, vous allez toujours brancher scotché na site nabino oyo tolo bara toujours ezoye la bino bosolo ya mboka oyo site nabino ezoye la bino ba réalité ya mboka. Tout ça toujours na ville province de Kinshasa, kaka kotambola tambola ko luka ba info ko yela bino ba info. Tokitaki na quartier Boadi, tokitaki vraiment na quartier Boadi na commune ya Ngalema. Population kuna eza vraiment ya ebele makasi, population vraiment eza ebele makasi, mais bazaka na manque ya nzela ezate wenza malonga ezate. C'est comme si baza suki wapi mais bazaka na ville province de Kinshasa. Ya André Kimbuta, population eleli yene to trouver ka solution. Quartier Boadi vraiment ba leli mingi wenzi ya malonga ezate ata mo marché mo batongela mo wenzi ya malonga ezate penzele ezate mingi kuna ne ba Land Rover ane mte kota donc sans ba Land Rover wana ba reçoit transporter sans Land Rover wana biloko e kota kuna te puisque ebele ne ba bimaka awa na vi ba sumi biloko ba ko sala côté ka ba biloko na bango kuna mais nzela malonga ezate puisque ba mituka na biso ba taxi na biso mo kota kuna ete ba taxi biso kota ete de foka toujours ba Land Rover pour ba Land Rover yango ne mutu ezala mingi vraiment makasi. Mingi format Kolobe, c'était Christian les paparazzi, CP Bobo les superviseurs. Tout l'accès no bango image on se retrouve tout juste après. Mondo nenga la kendela ifasi. Wenzami balé Kombo nanga Ido wa nambinza bonaza habitant kaka ya avenue Lalo. Kombo nanga Ido. Kombo Ido. Ouais. Papa Ido. Oui. Balabalo ya Lalo yo. Eza balabala moko ya munene ya kale banda ko reli batu ko banda kaluka po babima na Delvaux. Ligne ezalaka asphalté mais comment lelo ya kobukana to éviter c'est depuis quand tu vas m'envoyer bon balabala ndongo lobika balabala ezalaka vraiment bana likolo na route de Matadi ti na se na selema bimi pe boye mais tu comprends la te société moko yaka e osala nzelango esala mama na libulu kuna oke tango sala libulu nengo na mai tango yaka batu bakufa na se kuna bakufa na se bamsupeti lelo bamonana te do bakenda vraiment bamonana te bakundama batu bakufa na se et puis ti lelo moni ekomi marko yo donc mawatro po baye ko salango soko comme à 80 mètres les boules comme ya lisusu po entre ozomona boye eza yango te entre kutu ba chinois nde babongisa ka mbele koto ni sotozate doto senga kaka nzelo vraiment po soko tsoto otali Delvaux on va directement Lalo. Pour Lalo, na yebi na kalezalaka banda kuna ozomna minda ti likolo. Ezo qui d'abord sentir mozo kota mais biso awa yo mozo mona nzela ninge komi donc mawatro tzolela kaka. Le transport vous permettre na vino ezo sala manango normal, maman c'est ça normal quand vous avez la vie normale. En tout cas na makasi kaka normalement nzelo bakare ko za souté mais ezo foxé kaka bakami ezo sala kaka to saka transport ouais mai ça va courant ça va pour terrasser ils en ont bien ils a problème moko hein ba terrasser oyo ils en ont bien ceux qui travaillent yé kaka bazui ba planir kaka nzela ba lanti gudo po la fois bazé que basuka kana venir lukala ceux qui ba continuer kana ngo ba continuer tina se ba makambo esila nango Kombo papa dona mabanda. Nzela oyo ekomi boyini. Nzela ekomi à partir ya ma pigeon. Ma pigeon ezoya na venir lisala kuna ezoya kotiawa ezo ko bebisa nzela ekomi mabulu makasi to souffrir na kati ya Delvaux oyo. Nzela simbi Delvaux ti ba selemba ekenda ti na côté ya Riopoenga bakuna. Eza nzela soki l'état adjoint en charge et ko zonga bien ko éliminer
nini embouteillage ya mboko mais l'état abandonné nzela ya lalu libulu bayaka basali mwa ndambu yango wana efongwami nyonso ti etikali so ba 80 mètres oyo basala nyonso wana 0 il fallait ba reprendre terrasse ekoma ntina mai makelele mpo éroger sala nini ekalme baya babongisa nzela malamu me babandone biso population nyonso tosouffrir koto mpona likambo ya nzela André Kimbuta ataila biso likambo oyo gouvernement nyonso batia maboko batinda batu baya kosalela biso musala koto soki te tokende wapi twana bacharge bandako nyonso presque kei bandeko na biso mususu bakufa likolo ya libulu oyo rien baplace ezalaki nango bien ndenge esengeli kotonga mai nde ebebisi nzela mai bakontinue terrasse koma ntina mai makelele érosion esila ndenge basalaka oyo ya kote ya maternité kuna ntango basilisaka yango na nzela ebebisaka mais ere bakende yango ntina mai kuna ekoma calme c'est le même chose baya koreprendre awa ekoma ntina mai makelele mpo calme ekota en plus bakontinue goudron eya ti kote ya se kote mpo tozala calme. Bonjour. Comment Papa Seba? Papa Seba. Ouais. Bino batu bozo sala na mituka awa bozo sala ndenge nini mituka ndenge nini. Bon, todo sala na condition moko mabe souci na ngai ezali babongisela biso nzela. Po biso za ba chauffeur awa to lelaka awa babongisela biso nzela to za esika musu to kende te ba comme si bato ba moto ba komozo ba place mingi ke bino ba komozo bato mingi ke bino. Bon. Eza pona condition kaka ya nzela ti. Pourtant musu biso soki mbule beti awa to lekaka lisu te moto akomi ko transporter na ye biso to komi au chômage souci ya wana nde fallait babongisa biso ka nzela po biso to ko ape ko vivre biso za musala te donc to bula ka awa yango nde makambo nazalaki nango ya koloba nde yango. Esti Julia Amelia Lola bafiki kitoko ya Londres bino moko bomoni ndenge ba mama ba leli ba ke wenze ezate nzela ya malonga ezate puisque po basala ba commerce na bango vraiment très calmement puisque belé kuna babima na bango ville te belé basuka kaka wana mais nzela ezate ba papa o basala ka mingi na centre ville babima ndako na bango 4 heures pour beta makolo ti abima na ipen pour na koluka kozwa transport. Vraiment, eza quartier moko population vraiment baza ebele, population vraiment baza ebele, bino moko bo moni ndenge réaction à population vraiment baza ebele, mais ba olela kenzela ezate baleli ya André Kimbuta. Ya André Kimbuta yango babi que notre trouver bango solution. Lukela bango solution puisque mwanzele koma kuna na ba taxi na biso ba auto bengaka catch na ba transport na biso mususu koma kuna puisque kuna Land Rover pe Land Rover on ezaka so D3. Il y a une population qui a boni na transport. Et la population a boni na wenze puisque marché malonga était supermarché coutou. Merci Ming et la Prince Fata qui est vrai. Et Charlie qui le confirme, les vrais, les véritables Belgicains. Merci Ming et Jonathan El Solim, les grands managers depuis Canada. Viens en Angonda Felito Balbi à Touro Toke na Bangoli Kolo viens en 2017 Oyo. Bah mais la paiement Chouva de Paris mon veto osé là. Ma petite sœur Dorcia Dembo, vraiment, je vous salue, place aux Anna Suède. Merci Mingena Christian Ngoy, le paparazzi, CP Bobo, Ngoy, Balobi, toujours, Tozo Kende na Bango, Kaka. Ma chérie Bernice, wana de la part de Christian Ngoy, le paparazzi, Apesio Bambo, te place aux Ali. Merci Mingena Jansi Luonda, les vrais mignons et les véritables mignons de la presse congolaise. Mingi vraiment Kolobezate, Tokote Nabino. Boom Factory Studio.